boor euh, bonour bonjour, bonjour, bonjour. voil ces la prciesesrri ilisoo alobi esilaki te tokataki lisolo ango ait nakataki yango nazakina loko yaosalana totocas emn ex mas naye okontinue ango mpona ndenge nazi bamessage ebele ke lisolo kitoko boye oslii teoslitenntn pe eutioa atamutu na mutu asa akumisi nzambe oizaetdepeozoizabete nde tozateoolaantongo osi zae moolalolaaezanyango abid toi ooni ebele ya bato bakufi najournalelo aazabe na yo senga nzambe nayo merci parcee eza grâce kolamuka na ntongo bon tokoti na lisolo lisolo ezalaki apropos ya yaya ya mwasi azalaka na lubumbashi ayokaki ndeko na ye ya mwasi azobela aken, aken, ake na emi autani mpena semeki na ye obaliandeo naye akutani susu na ndeko ya mobali ya ndeko na ye alba asali connexio balingani en fait kolingana balingani mwana mwasi ayei kozwa zemi me esalaki kaka tris mois ya aventure yango esali ke mwasi azwi zemi ntango azwi zemi alors mobali alobi oh na tris mois yo na nga tosali nde nini yo okoki koloba ke zemi wana eza yanga

rla file akoyebisa leki na ye te par respect pour elle même epuis leki na ye yango aza euh, na activité mwoama makasi na église kua alors asesenti très gené k abeta lisolondenge wana alobango alors abombi aoakikoloba te meis mobali aboyi mpe mbalabio no mi je crois pas eezaminez yanga parceque tu viens apeine d'arrivér ngana yo ça na pas pris beaucoup de temps donc je peux pas accepter ça mobaleaboyango complètement donc ele s'est retrouvé seul na face à problème na yen na kinkin mboka mopayapeot okoma oape na connexion abatoté bonjour papa ala comment ça va na ê

Je ne sais pas, la mauvaise personne. Vous savez, il y a des tontons, hein, responsables à l'église, très beaux, au moins beau, vraiment, hein, tonton responsable, quoi. Mais, en fait, c'est un tonton loup-garou, hein. Il saute sur tout ce qui bouge. Alors, le tonton était du genre, mais Azana est mariée, Azana est pas responsabilité dans l'église. Allez.

asali ah. Ah, bon nga en tant ke une ser en chrise une ser engagé nakoki jamais koaccepte ndeko eh? na nga alongola zemi nakoki ndima ango te pe naiokta koparticipe na lismu wana te longola zemi na ndako nanga tga naotnalambo atndekyeaboyindeoayaongi avandisi ndeko naye tei osali boye mpona nini

y alobi te sikoyo wasi kamaradi moi, si, zoua, ya ye mwasi na zuwa ya ye pa azalaka likango ya tata ango esali ke abandi kobeta lisolo ango na batu abandobeta ango li lisolo na niv ya églie abandiobetangolisoo naba sikyo la petitr asalaki de 0 lisolo ango ebombama letmkendeko na ye azonga letemke baluka solutio ils sont les communes à imiter et à battre ils sont les seuls nés ils bandent du coquillage alors mobali ya a une déco local banca basée glissement comme mobali paie a eu que les solo ana mobali a eu leki mobala le moi je pouvais pas imaginer que famille à bounoza famille moko ya désordre je pouvais pas imaginer voyons papa maman les basali nakondi mater que vous avez vraiment famille soni ça moi, un grand problème vraiment je suis déçue et tout mon katunine de connaye de non moi je peux pas y accepter c'est une fille légère et na monie kaka deux ou trois fois elle peut pas y dire que zemi unesa complètement et un gars et moi je peux pas accepter zemi unesa un gars été akoselinga parce que na 8 ans et belena été ça fait quand même trois mois kazawa et na trois mois on a comment elle peut dire que zemi unesa un gars perère carrema adeclinek aboaboyi na ye sikoyzalilamin oyo la ze ze uati ilfke azonga libala ifke azonga na libala na ye mpona aza mwasi ya libala na bana mibal na lobumbashi zei wana azwi ya semeki na ye bleki ya mobali leki d ndeko

équation eza na ye akozonga libumbashi ndenge nini nazemi aza nango kosala nini nazemi aa nango no nayeya mwasi completement abatu nakosala ndenge nini nako na ngai moto ayaki coné congé ayaki congé kaka mpona 3 mi congé kakaranchemen les o konse nini tokopesa na bango nayebi te konsel nini bino okopesa na ye mto aza na zemi na ye tento awangani zemi na ye ndeko ya mwasi toloba na bango nini tokosala ndenge nini mpona babimana probleme wana antouka nayebi te avolelae y a na konsel akopesapesa bango, rupesa bango. je crois que en ce moment situation ea vraiment catastrophique pona bangu nyonse tout bon mais a kota akotala vidéo tantôtl a komona so qi elle peut trouversi elpeut trouver quelque chose venant de vous botindela ye o yango ane ezalakui lisolo a lelo vos On est presque, c'est maintenant 8 heures, donc ça la blondeuse Ali. Alors de gros bisous à vous, partagez la vidéo si vous avez aimé. Allez bisous bisous, à plus. Soli soleuse Ali, Soli tindye on a un message, tout tanguyango, tout betiango, et puis on évolue. Allez, je vous embrasse des bisous bisous, bisous. la précieuse. Bye